Esala ndenge nini guerre ya Innocent na Fally Ipupa? C'est Tant que humain. Guerre ya Innocent ezaka zuwa parce que petit frère azo azo évoluer bien. Parce que petit frère azo évoluer koleka grand frère. Ah. Hein? Sikoyo naye comprendre que naye ko comprendre que Ya bolingi makambo te. bato baoloba mpo na Ferre Gola eza effectivement ya solo ke Comment ça? nde balobaka na lisese soki omoni mwana soso azovima na nzungu sebi mama nde aza na se. Mais makambo Ndenge- Innocent azosala awa ba artiste ebele basala yango te. Ndenge Innocent na soirée moko na 2010 amona ba star américain ebele. Soirée moko na Apresenta kutu bato ebele epa ya ya ba école. Présenta bato ebele pa école. Ouais. Ba vidéo ebima na 2009 école na na Ndoroba na Fally baobina. Otaki yango Te mais ako présenter mutu boye, a présenter yo boye. Bokobina pe na mutu boye bani te. Mais nde oloba nde bato baoloba ke Innocent Balu métier osala wana parce que aza na soutien ya Ferre Gola. Azalaka nango 100%. Ah! Azalaka nango 100%. Artiste congolais Ferre Gola soutenir ye te point. Nayebi te mambo oloba no mambo oyo oloba oyo nayebi te soki eza ya solo to olobaka polo. Mais na soutien 100%. Si si Innocent asala ba aza na ba ana ba appuyation na ye ya ba Ferre Gola ba appuyer. Si ana ba appui parce que artiste congolais faut soutenir Innocent. Aojo bimisa Olandi. Namoni elle est pas atie na Instagram, atie na Facebook, tout ça. Et ça a bien ndenge clashé contre Fally Ipupa. Mais Fally Ipupa la camarade ya Ferre Gola. La vérité fait rougir les yeux mais ne le crève pas. Tika baloba no vérité en face. Pour y rendre le sous grand. Tovanda ye na biso awa, ba aigle banda couronne tovanda ye na biso. Subitement boye tovanda na Ferre Gola alobi mpona alobela bandal te nga na mona bandal. Très Voilà. sérieux. Bato ebele namoni Congolais problème ya compréhension. Très sérieux. Ferre Gola, Ferre Gola, zana expliquer. Bandal. Ferre Gola, non. non. Commune na ye awutaki. Non, Ferre Gola awanga na ngingir te. Déjà na ba 14 ans, 15 ans, yo mona bandal, Ferre tango yaka bandal wana, aka na ba 16 ans na ba maison mère. Mais ye alobaki bongo ta. Alobaka aza papa bandal. Différence ya papa bandal na mwana bandal eza nini? Apasa temps na ye ebele na bandal, fin Papa de compte, Bandal. asomba na bandal. Na biboye. Ana adresse na bandal, soki na cadastre, omona Bataringe Gola. Aza papa bandal. Alobi te ke na wangani ngingir. Aigle mwana bandal. Ikutu da bato to bayebi na biso bana bandal idéologie ya bandal elaka boye elaka boye. Mais tant boloba mwana bandal, bobosana ba origine. Origine. Mais ba origine ezali Ye ba- mena akenda congé te. Non, mais eza bato mosusu mpe omona boya mosusu Fallait akenda Mwanda, congé te. Yolo et puis Bandal. Te fallait bokenda Batika na congé bango yango. te. Fallait akenda congé te. Bana bango yebani ezalaka wana te. Siko nga nde Tracy Eleza presse présidentielle ennemi de l'impossible afin na kiti na kitoko. Po tosola noka makambo ya motu ozotanga kombo. Te natangi kombo nga na Mais je gagne quoi? L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Merci à vous, Mbote Rabino Nyonso. Ça fait du bien et ça l'aura bien sur Richard Azan na sima wana, na sima caméra et tout ça l'émission de Monsieur Zoleka. Énormément bien, merci à vous, merci à tout le monde. Oyo nyonso balingaka, merci na bino tout. Oyo balingaka te, merci na bino tout. Voilà, donc directement on peut ça code ya mboka kaka yango tozala nango mboko. Tozala kaka code moko kaka, moko kaka. Tracy wana alukaka nini na code na ye wana? Code mondial ya Willy Mouché, notre vieux, ya tikaka ba petit na ye te, ya salaka nga bien. Ndenge mona ba Richard, ndenge mona ba Ange moko basalaka nga énormément. énormément bien. Lelo yo, l'émission na biso oyo lelo eza vraiment spécial parce que nayambi un frère, ye mpe nazala frère, nayambi ye mpe mwa kala, mais lelo vaut mieux tard que jamais. Na émission na nga na souhaité mpe joyeux anniversaire parce que aotoleka na anniversaire na ye. Malgré tout nasalaki yango déjà, mais nasala yango mpe na présence ne esala bien. Garçon moko ya kitoko na bokasi ya Richard lakisa na nga déjà invité na nga Tracy Eleza. Joyeux anniversaire, mon frère. Merci beaucoup, Benji Benzema. Yo mona linga nzembo yembela o feliz anniversaire. Toza mo moko ti. Mo moko. Eh, mais nga nasala ba msu na uti taxi supermarché na sali, mais nga ekomaka. Te, ekomaki déjà bato na poto batala ye déjà nde nasalaki. Ah, osalaki otie pa na yo, ah? Nasalaki yango. Olinga no namona te. Émission moko nasalaki na Quartier Latin, nabokaki tala kaka nasali zone. Oh, okoti Basali na okoti Quartier ngai. Latin. Mais bonga na problème na bon. Hein? Te, ocomprendre te. Na Bonga na problème na bon. Te, yo ozala problème na bango te, orchestre no nini ezala problème na bango. En tout cas, nalati cache nez na nga mpona napesa mpe message ya Ça ba geste barrière, mais nalongola ah, yango. ouais, ça, c'est Et très puis nécessaire. déconfinement ezali, mais en même temps to se protéger, tolataka toujours bacache nez na nga. Neti nga na cache na nga kitoko boye. Ah. Eh, cache na nga kitoko boye, selo alinga naloba boye, selo scram. Ah, aza motu na bino, hein? Selo scram, oh président, selo scram. Eh, en tout cas, Tosala napesi effort mbote. luka tosala émission Na biso. profite na- Eh, boye nalingai tosala boye. Napesa bamerci na bato tu oyo basouhaite nga ba joyeux anniversaire. Et ti lelo namoni bavideo na story na ngai ezosila te, Instagram kuna tie te, kaka WhatsApp ya plein. Napesi merci na Samuel Eto fils, merci na Selo Scram. Ye azalaka deya papa, aza grand frère, aza boss na nga Ferregola. Et puis napesi lisusu merci na bato ebele. Namoni ba Papi Seben, namoni bato ebele, bastar ebele basaleli nga, maestro Fabrigas mpe. Et puis napesi merci na badeplique Pomba, napesi merci na bato tu, na bapeti na nga Jani Alage, en tout cas. Dani Alage, napesi mpe mbote. Bato tu wana vraiment, en tout cas. Mais na mpe na fier lelo na nsima caméra naza na sere na biso moto ozala ne mpe na mamosu osalaka concert na nga Debora Bwanga Bwanga. Cuisine. Ye soki epai na cuisine américaine baolamba omona. Ah. Eya omona Mais cuisine américaine. namonaka bakali mutaindo olia kuna. Te, nga mpe naliaka. Bakali aliaka kuna, namona biloko. Te, na nga mpe naliaka. Aliaka mibe, etc. Debora yeba olamba te to ndeni? Te, ayebi olamba, c'est-à-dire aza na petite moko kuna, nabengaki mwasi na nga par rapport ayebi kolamba. Donc mare ya nanga bablague, donc nabengaki mwasi na nga. Ferre Gola, après na ntango ya confinement toko tozala nango wana, tomoni baacoustique oyo esali biso énormément bien. Félicitations à Ferre Gola mpona baacoustique, eza idée moko ya bien et soutenir bato na bapalin, esali énormément bien. Même si bituma boye, Ferre Gola ngo pu amona lisusu te, eloni esalaki bomonaka so te. Oh là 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 là, amonana te ce Ferre Gola, amonana te. Moi sera Tony ana rendez-vous na bafanatique na ye après confinement le 16, c'est-à-dire premier concert eyebetama après confinement. Te, toloba mpona concert te, toloba actuellement ntango. Kasi komonana ezalaka nini? Concert bakomona ye ti. Donc le 16 bakozala, aza na événement et puis aller concentrer mpona ana trois projets en même temps, travailler Harmonie, Black Box, single 0 ezobima avant, c'est-à-dire baprojet wana misato, baclip toya na confinement à rap. Donc accélérer baboulot mpo tokóma na résultat moko abi yango esali mwa mikolo oyo. Osali Azala un lokola peu okita ba. Azala un peu kokita te, azala un peu mwa kati, mais donc mikolo mibale misato oyo biloko mo ezoya. Talent ya Ferre Gola, mo nyonso azala d'accord nango, mais eloko esalaka bato mingi ntango mosusu mpasi ecomprendre, bacomprendre ke ntango mosusu talent ya Ferre Gola, bino babwaka pembe na Ferre Gola, botekaka yango de plus te ke Ferre Gola na batableau ya bien oyo esala baartiste bien. Mais bamona sikoyo ke Ferre Gola azala na batableau wana te, eza mpo bino bosala mosala bien te to fo babakisa bato bakokomisa Ferre Gola place ya batableau ya bien oyo tozela baartiste na biso congolais bakóma na batableau wana. Déjà, Benji Benzema, question na yo nayebi te ce formule yango moto eza compliqué to yo moko osi compliqué na kati ya question. Nangi naloba boye. Te, nasilisa. So explique nga na mwa bien, eloko nini yo olingaka tosala, bato baotala biso, oyo tosalaka te selon yo formule ya batableau? Nga te, bato nde balobaka toute chose. Quand so batali ka Ferre Gola, oyeba babi: "Oh, Ferre Gola, grand chanteur", mais So neti nini? Entourage na ye. Entourage nga na tuna wana émission na moko, neti nga oreproche nga na nini? Oui, onga loba nanga okima ba émission, tout ça. Te Oui. te, na bi boye. Oh, Mwende ofandi yo oza molobela Ferre Gola, yo mena oza yo moko osala bafete wana nini présidentielle, nini mosusu. Parce que jusque là, Benji, nga namoni ba biloko bato balobaka te, ezala toujours na ba on moni otie t-shirt na disco arrête boye na jean na Cavali na Louis Vuitton, okamwa ya deviner. Donc moto mosusu akomona Benji fatia casquette, mais eza posa na yo te. Ça veut dire on ne peut pas faire la même chose. Lelo bato baobule pour se lancer l'international, il faut yeba en anglais, français, tout ça. Mais bayeba mpe ke Innocent abeteli biso kaka yo mpe bapesa yo lingala, aye na biso na Olandi, tala bamillion, tala banini. Mais biloko wana tu eye avance na musique te. Musique na biso, faut toteka yango na bandenge mo boye tozosala. C'est-à-dire bato bayoki Ferre trop, baozela Ferre na album oyo ezoya. Est ce que obike Ferre mbalo aye na bastyle mo barumba trap? Mise en jour. So barumba trap wana eyembeli na façon so moto ayoki yango, nayebi te. C'est-à-dire nayebi so na album oyo ngai naamona eza Ferre Gola te, babakisa na Hervé mpo eza moto mosusu. Ntango bato balobaka ke bureau a Ferre bayedaka Ferre te, bolingaka tosala nini? Zwa neti Benji akomi bato, bolingaka tosala nini? Balingaka mpe nini? Bato tosala liste ya vente, Ferre Gola azala troisième te. Mais bakende baketale. Batia ta mosusu Fally premier, nde batie Fally premier, deuxième Innocent, Ferre troisième. Non, mais faut oyeba mpe na vente yango ekozala. Toza na album oyo euti obima te. Bato mosusu baa na baalbum oyo eza sikoyo. Biso toza na baalbum oyo eleki leki leki. So na streaming toa troisième, bien merci d'ailleurs ke baalbum ebimi. Non, baalbum ebimi ya de cela soki 4 ans, 3 ans na baalbum na biso. Album, je parle de l'album, et de cela 3 ans, 4 ans, mais na streaming toa troisième. Bato batobimisa récemment bayambaka mwa liboso na biso na moko liboso na biso. C'est normal, c'est que so tobimisi album, toza na première place. Tolandaki Ferre Gola na émission moko, batuni à propos ya numéro 1, toloba bongo. À propos ya numéro 1, tomuta liboso pour l'instant, batiaka yango ata na classe, bana nyonso batangaka na classe, mais le premier azalaka na l'échec mpe azalaka. Mais Ferre Gola ayebisi biso ke le premier azalaka te, le premier aza te. Pour l'instant, le premier aza te. Mais akosi te, parce que déjà autoproclamation, babengaka yo komomo Benji Benzema na ye komomo bamasa no babengaka boye. Okosala yango. Te, nasalaka mwa exemple mo komomo babengaka. Kombo ebele. Neti nini? Elle grossit. Nani apesa yo? Ngai? Yo moko mipesa El Grossi. Sikoyo yo moko ma El Grossi, ngam napesa yo sikoyo. Soki ngai nalobi oza El Wana soki Grossi. moto apesanga. Bon, te, ngai na yo na mituni ti. Moto moto apesa yo ti. Abi na nga- Ayebi so banda lelo okomi El Grossi. Elle grossito. El Grossi tolakisi nino. Numéro 1. Donc banda lelo okoma El Grossito. Siko ese nga motu napesa yo? Moto apesanga te, moto mpe moto. Motu apesa yo, ayebi so banda lelo okomi El Grossito. Yo mpe Banda lelo okomi. Yo mpo bimi, okiti na se escalier na biso awa, opala le padre, okiti na se escalier na biso awa, obandi oyo ah, naza El Grossito. Okoti na ka, obandi eza Debora Bwanga na El Grossito. Obimi ti na pale mosusu kuna na El Grossito. Okomi imka na El Grossito. Okomi ba Mike Lokama, El Mike Lokama na El Grossito. Ese nga motu napesi yo yango? Bato mpe bango bengaka mpe El Grossito. Nga na obayamba le premier. Mais oh, na classe, les premiers azalaka par rapport ya bapoint ndenge azotravaille. Sikoyo ndenge ozomonela, tosala na bilan na yo lokwa tofandi na tozwa de 2019 ntina 2020, premier akozala nani? Misalaka yo email. Bamaître Gims oyo baka na Paris wana, abeti ba Stade de France, tout ça, omona bango te. Tika biso na bamaître Gims. So yo bobenga mutu Tika premier. biso bamaître. So nabi bino bobenga mutu premier soki abeti concert, ça veut dire nabetaka bino. Oh, premier Nalinga oyo. exemple yanga oyo mingi. Premier Hein. oyo, premier oyo Yoka, zela. na depuis 2019 ti 2020 Nalingaka- asali ba Ah, événement namoni, oyo etalami, oyo bato bateka, oyo esali mpe bien na bafanatique. Un garçon moko aloba amoni moko kimbikululu wana, bakosaka bino se kimbikululu wana. C'est-à-dire omoni bato ebele bakomprenaka te, bato ebele bakomprenaka te. Nga lelo toza, naza awa na Kasavubu, na loja na lupango ya Le Padre. Na lupango elandi biso, père moko azali asalaka na Palu. Na se na ngai awa, balocataire na biso, jo moko asalaka na présidence. Na ngambu na biso, mare moko aza femme d'affaires. C'est-à-dire soki ozomata escalier, osentir ke kote oyo baolamba ngombe, kote oyo baolamba soso. Mais so omati likolo ya mosusu, balambi ndunda. Ce n'est pas dire que bato oyo baza likolo kuna bafutaka mpe tonne na bango wana. Bato oyo baa na se baleki bango na lar, eza kaka régime alimentaire. So obeti lelo concert na Kingasani, cela ne veut pas dire que lokwa yo obeti, moto akobeta yango te. Yani eloko moko, yoka ngai, Benji Benzema. Te, wana okomokima question na. Yoka ngai. Te. Yani eloko moko oyo basala na mokili oyo moto akoki osala te, eza apparition ya Adam na Eve. Oyo nyonso eza tokutango contredire nga. Nabi boye. Soko yo sa El Grossito. Ata na classe, bana nyonso baa na chik. Ba 20, les premiers na bango na 20. Mais les premiers yango sikoyo par Soki rapport à natuni boye, tosala bilan nga tolongola ke osala na jet set. Yaka jet set, hein? Te groupe Ferre Gola. Ah, bakimaka makambo ya jet set ebima mpa bato te, pa bino mo meme. Bosala mwa bongo na jet set, to tobi to chef aza chef d'orchestre azalaka te. Mabuma basi. Asenga u video mo. Ba video na nga po kocha, okocha mwa. Problème eza te, problème eza te. Mabunda na ba chef d'orchestre. Bwana pe na DA Marc House. Bwana pe na chef de répétition. Bwana pe na discipliné. Ouais. Po ani botsai bango. Po akam ekam eloko c'est dit. Te, Eloko nyonso attention. premier pas azalaka. Attention. Là, je vais t'expliquer. Te moto adeya. Non, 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 non. To Non. moto chef d'orchestre. Mboka nyonso, mboka nyonso Ya na etambolaka. bakonzi nango. Na bakonzi nango na loi nango. Ça veut dire tokotambola te sans bakonzi. Deborah Bwanga aza PDG ya Bwanga TV. Ana bana misala c'est un peu fort. Nga linga ba travailleur na ye. Na lingala ya ba misala. Ekende yango nde mo. Ok. Ba style bana. Ça veut dire il faut azala na mwa charisme na mwa rigueur mwa na mosala po etambola bien. Mais komi bengaka nga naza el grossiste nde yo mibengaka okiti na escalier el Nalobi grossiste boye. okoti na car. Nalobi boye tosala bilan nga na yo. Mais bilan nga na amona bilan Na déjà na premier. mais bilan so na bino ata la confinement oyo. Te- Nde tala Mbumba bino alobaka tobanda le na confiné 2000 le plus actif. C'est là. Tobanda na déjà confinement tobanda na 2019 ti na 2026 ko. Si Na naza premier. Innocent Balume oyo tobeta borne mo boye awa. Premier eza innocent. Innocent Balume oyo tobeta borne mo boye awa jusque là namoni nzembo oyo. Te na bi premier eza nani? Premier ozotuna nga na banzembo oyo ebeta mikolo. Premier na makambo tu, po ateki fort, po asala banzembo fort, asali ba événement ekoleka, nde batiaka ye premier bongo. Non, ba événement oyo nga namoni ba événement misusu oyo eza un peu na ba risque, bato bakufi, to perdre bato ba cher. Wana eza ba événement tokosalue te. Ba événement oyo tomoni bato bakufi kufi na ba maladi ebele, coronavirus ya oyo ya apparition nango na ba concert misusu, tokokumisa yango te. Eh, nga nalo- Lo to perdre ba vie ya bato, ba famille wana baolela. Oh, nalobi boye. Nalobi boye. Événement nini oyo oyebisa nga oyo eleki bien? Te nga Oyo nalobi okunda no teke, bato. nalobi na yo teke événement eleki bien. Nga nalobi no nani yango asali premier. Oko répondre nga. Mais nga mpo nayebi ke na minute oyo Ferre Gola moto ali premier par rapport ya homme acoustique ndenge ebeti, ebeti na bandako tout, esali makambo tout. Ça fait- Minute oyo Ferre Gola Ouais, ti lelo to wana homme acoustique na biso. C'est dit Ferre Gola a premier depuis 2019, ti 2020. Ti lelo. Ferre Gola a premier. Qu'est-ce Et que puis ça j'avais dit- dit bambula elenge ebele ti lelo? C'est là. Kutu lobi Ça fait du bien le rôle. mulutu na ngai sele oscra matina nga nzembo ya monotonie. Na se rappeler lisu na ah nzembo oyo eh. Ezwa ta clip. C'est dit ça fait du bien le rôle ici so aza numéro 1 tout ça bongo depuis 2019 2020. Ce que ça biso événement nini Ferre Gola asali depuis 2019 na 2020 c'est ko ya makasi oyo esalaka Ferre Gola azalaka le premier. Déjà asali conception oyo Marc House abenga yango gratuité de l'enseignement. Ba artiste ebele bakufaki ntango asali home acoustique concept na ye atiango en terme. Lelo ti tobandi banda oyo babandaki wana ti lelo toyokoma na grand prêtre Bayilo Kanto. Zwa acoustique avie Bayilo. C'est-à-dire eloko esalaka Ferre Gola azala premier eza po asalaki azalaka déjà premier sikoyo na rappele oyo nanu na confinement oyo topasse bambuma oyo bato balai stressé na poto bato babima te soki ozala appartement moko eza mo 1 mètre carré ofanda na kati ya ndako 4 mois. Bon moto atondisaki Bercy bato na na pendant 10 ans oyo tobetaka na poto te Bercy bato batie miso, bato batie miso ekeleki na bateva minene esali plein. Aya le deuxième mais moto asali acoustique aya le premier. Déjà concert oyo ozotanga na toperdre ba vie ya bato. Na volonté nani? Yango moni soki bazopekisa likambo meme na ndako fo koboyaka, fo koyokaka. Soki balobi na otika fo koyoka, otie mutu makasi, mutu makasi toperdre bato bakufi. Coronavirus ya envahir lelo Mais communauté tosi- congolaise na biso soki- bakutana. soki oyebisi nga ke bino bopekisaki bato likambo batika, mais tomono Te namoni mona- ba- tomono mona te. soutien ya Ferre Gola à propos ya concert ya Non, Ferre Gola. nalobi ya- Na soki- ba photo tomono mona na ba réseaux sociaux, Ferre Gola aza content qu'il fallait pour pas beta afongola. Est-ce qu'il y a cause na problème na frère na ye wana? Te, nalobi. Kwa pekisa bato. Yebi, yo lobi boye. To ba no pekisa yo likambo oyo ndoko yoka. Te, nalobi Mais boye. nga nayebi si yo kaka ke, Na mokili. nayebi te ntango soki otalaki yango te. Te, yoka, na mokili. Ke, Nga na- tomonaki soutien. Te. Même Zakari, ba papa so aleki na te, Soki balobi photo ke, ebimi. na sololi na Ferre Gola oyo ayebisi nga ke. Soki photo Yebisa ebimi. mwana mai, ana soutien na nga, mais moyen nasala video eza te. Message na ye mpe ekomaki epai ya Mais bien sûr, Racel. Bien sûr, yango na oloba ti. C'est que vous soutien. Yoka, yango na oloba ti. Toza na O reconnaître que Ferre Gola apesa ye message. Mais ba grand prêtre, ba grand prêtre ba combattant. Te ozo reconnaître que Mamla lobeza ya solo. Na bien yo mona oyo tali ba vidéo ba grand prêtre boketu te, ba tumba kuna ba sala boye mboka ba. To koma na wana. O reconnaître que eza ya solo. Ki bozali na faire fallait azali na soutien ya Ferre Gola à propos ya Bercy na ye. Sikoyo yo olingi o faire reconnaitre nga makambo oyo eza na posa na yo? Te posa na nga te oyo batu batalaki. Sikoyo nde tofandi na biso awa na plateau ya kitoko, tofandi pena ya kiti na biso boye ya Cavalli. Tobeta na biso kaka masolo ya batu. Te, ya batu te ya Ferre Gola bon. Yo osalaka pa Ferre te. Te, oyo ozobeta Oyo osala eza ya Nasalaka pa na ye. Pa Ferre Gola, osalaka pa Ferre Gola. Sikoyo ye na Ferre. Te, osalaka pa Ferre Gola. Ye wana na Ferre. Nini? Ndima nanu tosala pa Ferre Gola. Naza mwana musala Ferre Gola. Sikoyo message ya Ferre Gola atindelaki masa na ye ndeko na ye congolais. O Benji reconnaître oliaka na polemique. Te na osala polemique te na lingi oclaircir bato olingi okima. Benji pe ofandaka na question moso okangami na likambo tika te. reconnaître que eza ya eza ya Mosa Benji na moni asufana na ndako wa. Orapela orap mwasi te. Na ndako nazala mwasi te. Ndako eh nga célibataire na la na mona. Siko nalobi boye, nalobi boye. Deborah Bwanga, nalobi boye. Nalingi bato ba comprendre que okosa te oloba ya solo. Non mais là Donc oyebisa biso ke maloba Zakari aloba na TV eza ya archifaux eza lokuta. C'est-à-dire balobaka euh, ba propos tenus ya mutu mm. engageaka ye mm. mais po tozalaki mpe contre événement na ye te. Te oyo Sankara aloba eza lokuta akosela ye Ferre makambo. Wana yo olobi. Tuna yo nde posa. Wana yo olobi. Mais oyebi ke tona concert moko le 16 na 7e rue. Tolobela ngo. Za no calme. Tombola multiplay, oko gagner vélo, oko gagner jeep, oko gagner tout. Tozala wana vraiment. Et tozalaka na masque nde nalataki na ebandeli. Et puis euh, moi distanciation sociale et puis physique to respecter yango donc eza pena bien. Et puis le 23 tona barbecue harmonie. Ça veut dire barbecue wana sikoyo ezala neti ndenge nini Benji na invité yo. Tokolobela yango za no kutu calme. Nalobi boye. Tokolobela yango fort. Barbecue. Tokolobela yango fort. Barbecue wana ezalaka Merci, Elena. Deborah Bwanga aza, Adjani Alagi aza. Toza na Junior Kimvuanzi aza wana. Bien. Oma Bote aza kote kuna. Eh, Bien. tozwi bato lokola ba Yvette Mbiya Zanuti mpe aza wana. Nabi boye. Affaire Bandal. Po Ferre Gola aye kotumbola biso. Tovandeli na biso awa makambo ba aigle banda couronne tovandeli na biso. Subitement boye tovanda na Ferre Gola alobi mpo nalobelaka Bandal te nga na mwana Bandal. Voilà. Bato ebele namoni Congolais problème ya compréhension. Ferre Ferre Gola, zala na expliquer yo. Ferre Gola, non. Commune na ye awutaki. Non, Ferre Gola awanga na ngingir te. Déjà na ba 14 ans, 15 ans, yo mwana Bandal, Ferre tango ayaka Bandal wana, aka na ba 16 ans na ba maison mère. Mais ye alobaki bongo te. Alobaka aza papa Bandal. Différence ya papa Bandal na mwana Bandal eza nini? Apasa temps na ye ebele na Bandal, fin de Papa compte, Bandal. asomba na Bandal. Na biboye. Ana adresse na Bandal, soki na cadastre, omona Bataringe Gola. Aza papa Bandal. Alobi te ke na wangani ngingi. Te kosomba na Bandal ekomi kokoma papa Bandal. Oh, aza papa Bandal asomba deux palais kangama. Ame à part wana atanga na 5 acier orchestre bazwa ye. Bandal est adopta Ferre na Wenge d'abord. Bazwa ye na Salongo école mo Salongo atanga na 5 acier afutela na Bula afanda ba place ebele na Bandal fin de compte asomba na Bandal. Aza papa ya Bandal. Pourquoi choix ya Bandal kana moment oyo? Monte ki eza mbri o Ferre Gola loki. Neti nga boye na Njilwa ti. Nga na Njilwa. Njilwa, ondima yango pe vraiment. Oh, mais na Njilwa. Ondima yango. Mais sikoyo mpona yebi biso sikoyo okende nakola na pigeon. Na passa temps na ngai ebele na pigeon. Monde elobi, elobi. Zela yoka. Nakola na pigeon ti nakomi na 12 ans, 13 ans, toyo paye palais par rapport à vie, ba na ba politique, tout ça bika ne ba gouvernement balukaka tokomi na Njili. Mais te na nga lokwa na passa ngo ebele na naza naza Njilwa. Esi na olobaki naza mwana ya pigeon. Te? Na Njilwa. Nayiba bato ebele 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 mpe na banjili. Mais bana ngenge ba regretter, ba betaka tolo. Te bayebi ke Ferre Gola abetela bango tolo, asala clip ya ata bapasi dra ya uta poto tomema ngenge. A comprendre. Na veni wana akota mpe apesa bato tu ba mama, o mama ndelu ndelu e, o vie bara e, o nani. Na ngenge apesa bango mbote. Bana boma basepeli te, Ferre Gola bangani bango. Non, bino boke nango mabe. Afanda pe na eza complexe. Mais Ferre afanda pe na Kitambo. Mais alobeli yango te. Alobi kaka Bandal. Apasa mpe temps ebele na Kitambo. Eza na baplace ebele mpe alekaleka, donc na liste ya bana Bandal, batiaka Ferre Gola mwana Bandal, toloba bongo. Mais Ferre Gola apasse temps na ebele na Bandal. Alonga Ngingiri na 13 ans. Biso na yo toyebi bato babetelaka tolo ya Bandal. C'est le scram amona Bandal. Nani susu oyebi aza mwana? Tu sais, le oyebi te. Nayebi ke Selo aza mwana Bandal. Ya veri kutu. Ya nani? Ya veri. À part ye, nani mosu mwana Bandal oyebi? À part Na bamusicien kaka. Mwana Bandal, atutelaka pena tolo na Bandal. Atutela tolo na Bandal, neti Bandal, zela na soye bamusicien. Pena sika yazwa temps. Bandal baza ebele a. Te, nabika. Bapapa chéri mpe babetelaka tolo na Bandal. Te, bana Bandal oyo oyebi abetelaka tolo te, nano kajiba aloba mambo Bandal te na tolo TV. Papa chéri afanda na Bandal, nakopesa veni na banani, ayaka mpe bibemba Bandal tusa yaka kotala bato. Nabi nani mwana Bandal ya solo? Oh, et puis rappelanga, kasi rappelanga, nakobosana, rappelanga. Omoni nde tosotela nsoto. Rappelez. Aigle mwana Bandal ikutu, bato tu bayebi biso bana Bandal, idéologie ya Bandal elaka boye, elaka boye. Mais ntango boloba mwana Bandal, bobosana baorigine. Origine. Mais baorigine ezali ye pena akenda congé te. Non, mais eza na bato mosusu mpe omona boya mosusu. Fallait akenda Mwanda, congé te. Yolo et puis Bandal. Na comprendre te. Mosusu ezalaka Mwanda, Yolo et puis Bandal. Wana namoni oyo kombo natangi na oyo ozolobela. C'est renseigné. Mosusu ezalaka Mwanda, Yolo et puis Bandal. Sikoyo bayolo, bamwanda Fallait bokenda. Batika na bango yango. Te, fallait akenda congé te, mpona bango yebani ezalaka wana te. Sikoyo nga nde Tracy Eleza, prince présidentiel, ennemi de l'impossible, afin na kiti nanga kitoko boye po tosola noka makambo ya motu ozotanga kombo. Te, natangi kombo wana. Mais je gagne quoi? Tosolola mama Bandali te, Ferre Gola moto atombolaki yango. Tunanga ata banzembo na Ferre, aloba nini na nzembo tel boye. Na émission moko, Ferre Gola abaki aza mwana Bandali. Effectivement, na biso a papa Bandal. Abi aza mwana Bandali. Bandal adopta Ferre na 14 ans. Ti Ferre aye olongwa Bandal aneni. Confirme biso siko awa, yebisa biso ke Ferre Gola aza mwana commune. Yo lina confirme nini? Vrai commune ya Ferre Gola nani? Mais Ferre Gola akola na Ngengeri et puis ayoya na Bandal. Kokenda ngo bongo te, yo tanga mama commune moko, tosisa mama likambo ngo lelo. Yo otosala micro baladeur mona. Ah, to te. Yo osali micro baladeur, bato tu bayebi soki Ferre aza mona Bandal. Te. Azala awa. Te. Boye. Te. Émission na yo ti. Te, nabi boye. Balakisi yo kutu lupanga bapapa chéri, noko na bango awa, ntango ayaka komelaka awa natala émission wana ti. Tele dega makambo nga mebanga. Eza émission na yo te. Ya ngai, bon, parce que nga nabi boye, nabi boye. Si oza informé, moko compliqué nga Te, mpona. na fo te, Tricia Eleza, bato baotala biso balinga lo. Yo osala émission liboso. Te. Pala Ferre Yesu minjibu na ngambu boye de pale apela ma Marie. Nalobi boye. Yo oyebi te. Nabi boye te, ah, Tricia asalaka boye po. Soki oke na cadastre lelo, okuta Ferre. Nalobi boye. Ye Ferre. Nabi boye, Ferre aza mwana commune, eza simple, olobi kaka toleki na biso. Non, Ferre aza artiste africain. Te, aza mwana commune nini? Aza artiste Te. africain. Aza mwana commune nini? Osala micro baladeur. Te, yo loba na ngai, tosisa likambo mba moko. Eloni ecompliqué wana. Ferre Gola kola Ngengeri. Neti Ferre Gola Bandal, Ferre Gola neti nga Kitambo. nayebi ke depuis azala mwana Masina, quartier D, aloba yango na TV. Fabrike azala mwana ya Matete, oni britannique, aloba yango na TV. Nani esu yo yebi vie na biso, Wazeka mwana oni britannique, aloba yango na TV. Bazwa chance Fuji akola. moto na nga moto Baza chance akola place mo ya babouja Christian te. de Corne. Baza chance akola place mo babouja te. Abuja te, akenda congé te. Hein? Non, akenda congé te. Se Neti baparent Fally ne mwana oyebi. Bandala akenda congé te. Te, base baparent ne bazali baégoïste. Te, ano olinga nde oke congé pa bato te, babeti biko. Te, se baparent ne bazali baégoïste, soit bato mosusu bakenda congé te, ye mosusu po asubaka, eza mpe barisque mosusu, comportement na ye baboya, babebisa bana bato. Aisha Okoko network ayibama na osola. Na bien simple kaka, très simple kaka, azala mwana commune. Te, yango nalobi ti bato mosusu bazwa chance akola kaka na commune wana. Tunisco Ferre Gola azala mwana commune. Ou même akola na Ngingiri, Ngingiri, Bandal. Bandal tozo évolue ti a papa Bandal ana ba, c'est-à-dire omoni ya ongolobisanga elo omona ye. Eza na Aloba. omemanga molai pamba na baquestion ebele. Ape papa Kasavubu. Nabi boye. Ngai nalobaka commune na ye, toleki na biso, totuni. Te, Ferre aza artiste africain, c'est-à-dire na commune yango mpe nayebi te soki lelo tokangama na commune yango mpo tozwa nini. Nayebi te tokangama na commune yango tozwa nini, polémique oyo booluka. Et pour moi, moi je crois que tosazarde na mambo ya black box, c'est-à-dire omoni oyo yambinga boye. Ça fait 10 ans yango oyo bamusiciens babeta so na poto te. Le premier abeta, c'est Fally Ipupa, coup de chapeau Fally Ipupa. Virambo a signé biso en 2021, production monene na Accor Arena, esala bien. Siko makambo oyo tunanga oyo, il faut tuna yango bato oyo bamataka avion neti ba Aisha Okoko, bakendaka États-Unis. Otuni ye baartiste congolais ni bakuna, otuni bato. Komemaka na makambo wana te. Oyebiki nga mama wana de esalanga da bien te. Tokende no mamu, tokende. Ni esalako bien te? Ya maestro Fabro. Avion baninga. Zila village. Yo yoke 21 oya. Vraiment nasilisa te, nasilisa question nanga bongo okimanga po wana naotala baproduction bato basigne. Ça fait 10 ans poto musique ebetaka te. Ondimaka Fally Ipupa moto afungolaki. Toza na Virambo, Koffi Olomide, et puis toza na maestro Fabro le 13 mars, le 13 mars. Si Fabregas namona ye. Le 13 mars na Lyon. Et puis Fabregas bakomi yango mpe ntina na salle, natalaki yango. Oyebi nga na net trop. Et puis Celo Scram mpe, Celo Scram mpe, Celo Scram mpe. Obeta. Olympia. Obeta bana miseni. Sikoyo eyebisa biso, ça fait Fabregas, bamusiciens balongwe, mais obeta na bamusiciens kaka oyo aza na bango wana ti. Zela, tozali awa no. Mpo nini olika polémique? Sele asala yo nini, yo Sele yo? Jour na oyamba Sele yo na otuni baquestion, eza porte parole ya Sele yo te. Nabi, après tout abe camarade ya bato elobi no aza ye moko banda bobanda Sele yo. Précis, pardon, s'il te plaît, eza na sisa question nanga bongo. Quand ti sikoyo tozozwa réaction ya Ferre Gola? Parce que jusqu'à maintenant ata date eza te, ata propose eza te. C'est-à-dire toyebi te, Ferre Gola obanga ti sikoyo ya kosigne sala monene na poto, to Ferre Gola otala to amonaki ya kolanda to nde? Déjà kobeta na poto eza fin du monde te. Nga nafanda na ville, peut-être naleki moto afandaka na Lemba te na budget to na économie. Peut-être moto aza na Lemba vivra mieux que nga. Ntango mosusu baproducteur baoya pe te mpona. Et moi je crois que toza na baprojet ebele, tolingi toconcrétiser baprojet toza nango et après tokopesa badate, tokopesa badate. Mais toza na badate ebele déjà oyo baopropose. Ça sera bien, tosepela tout le monde peut Ferre Gola retour en scène à niveau Europe et ça la énormément bien. Oza yime lokwanga, osala musique, actuellement ozotapi mambo eleka na musique, esala ndenge nini guerre ya Innocent na Fally Ipupa? Tant que humain. Guerre ya Innocent ezaka zuwa parce que petit frère azo évoluer bien. Jeune leader Innoss'B aokenda bien. Bandela kotango. Azo évoluer bien. Bandela kotango, ni bandeli, bandela baquestion, ni bandeli. Hein? Guerre. Guerre ya Innoss'B, oui. Parce que petit frère azo évoluer koleka grand frère. Ah. Hein? Sikoyo naye comprendre ke, naye kocomprendre ke Ya bolingi makambo te. bato baoloba mpo na Ferre Gola eza effectivement ya solo ke Comment ça? nde balobaka na lisese, soki omoni mwana soso azovima na nzongo, sedi mama nde aza na se. Mais makambo Innocent azosala awa, baartiste ebele basala yango te. Ndenge Innocent na soirée moko na 2010 amona bastar américain ebele, aprésenta kutu bato ebele epa ya baekole. Présenta bato ebele epa école. Bavideo ebima na 2009, école na Doroba na Fally baobina, otaki yango? Te, mais akoprésente mutu boye, aprésente yo boye, bokobina mpe na mutu boye, oyebani te. Mais ti oyebi ngai, arrive nga mpe na bane mo boye, ntango nando ntango na Te. badésordre. Na comprendre te, bokobina mpe na mutu, mais boyebani te. Boyebani te. Mais, ntango atambola na ayebela désordre. ndule na yo. Est ce que oyebiki na bino na fille moko boye na boîte, nayebi ye te, azalaki l'ami de mon ami. Nafanda boye, nabini mpe na fille wana papa eyo oleka. Jour mosusu nake na banque, mona ekotisa mbongo, ayebisi nga: "Non, j'ai déjà dansé avec toi na boîte tel tel année tel boye." Mais toyebana te, toye koyebana. Sadi biloko mosusu ekozala na nanga masi, nayebani na Drogba, mais nga bayebi nga te. Mais loko eza miziki moko toobina, tobini kaka et après nde baye koprésente tel boye. Innocent amona bato na 2010 na butu moko, amona tala bastar, bafoto kutu ebima après. Mais motu mosusu ezali kaka okenga place moko boye pe. C'est nde tozoloba, nde bato baoloba ke Innocent Balume tia osala wana parce que aza na soutien ya Ferre Gola. Azalaka nango 100%. Ah? Azalaka nango 100%. Na comprendre te, na bandela question na mpo loba boloba. Azalaka nango 100%. Ndenge baloba ke Innocent Balume azo régler Fally po aza na soutien ya Ferre Gola. Si azalaka nango 100% aza artiste congolais Ferre Gola soutenir ye te point. Nani Richard toko kata émission. Olembi hein? Tracy Eleza. Tracy Eleza. Nayebi te mambo oloba no mambo oyo oloba oyo nayebi te soki eza ya solo to olobaka polo. Mais en soutien 100%. Si si, innocent sala ba ana ba ana ba appuyer na ye ya ba Ferre Gola ba appuyer. Si ana ba appuyer parce que artiste congolais faut soutenir Innocent. Aojo bimisa olandi. Namoni le padre atie na Instagram, atie na Facebook, tout ça. Et ça a bien ndenge clasher contre Fally Ipupa. Mais Fally Ipupa la camarade à Ferre Gola. La vérité fait rougir les yeux mais ne le crève pas. Tika baloba no vérité en face. Pour rendre le sous grand. Mais il rend grand temps comme deuxième après Fally Ipupa, nous boza troisième pour mutu muso obima na bokomi l'échec. Mais c'est le Congo qui gagne. Ceux innocents le Loza Liboso, c'est le Congo. Ce drapeau Congo est représenté dans innocent. Et ma bêta. Nga na betelo lisola Mombi, Mombi aza artiste moi asala ba milliards. Mombi abeta ba featuring na bato ebele bino bo rêva bo beta na bango. Mombi azala produit na label moko boye. Nga pe na linga oloba Mombi ndenge abeta ba featuring biso pe ba Ferre Gola pa rêva abeta. Faut loba pe bon. Non mais ba featuring eza ba échange culturel oyo toko sala. Et on doit détester avant le logo comment nalobaka na yo il fallait tomema rumba au bon port. Le quoi rumba ekoti na patrimoine national et maintenant là on peut bien faire la chose. Na bandela soutien à Ferre Gola na popo bandeko ba obeta na poto lelo batie ba date. Soutien na ye na makasi eza total. Et moi je crois que Fabregas, Fabregas, ah, Fabregas. Les 13 eza mabe. Bango tout ba beti wana en tout cas. Bango ba abeta déjà babeta. Sokoto ba ba obeta. Et bango tout ba batie ba date ba beta. Ezaka Congo mutu eza représenté. Et nga na osengaka na ba grand prêtre ba combattant. C'est-à-dire botala pe na kana biso. Et eza pe na eloko moko de manière que tozongisa culture na biso mwa likolo. C'est sûr que bango bafunga nini te mande pe bobeta eza pe bino. Te bafunga na bato batie ba date wana. Koffi Olomide. Bafungolela pe Fabregas, bafungolela pe Celeo. So na bi se, so na bi. Yo totanga déjà, nga pe na kotanga Fabregas. Yo tanga bango nyonso pe ça bien. Te yo ko m'obliger nga nde non na te na sengi na. Te na boyi nanga, natangi Fabregas et puis natangi Celeo Scram et puis Innocent Balume pas en date et puis voilà. Ya bino eza. Le temps la betoile baye bare botulo baye abimisa ko nzembo le 20 ans. Azalaka na label na bino. Azaka ti lelo. Abeba na président. Abeba na po ani bafuta ke bien makambo ezalaka pepele. Eza to zi bana bato sesi bon 14 personnes nzembo moko. Promotion pour lui osala te. Bana bato bazela yo salaka ba album bango basalaka te. Pesa bango ba single. Eza. Eza. Omona te nde ezobima bima. Single artiste nini ebimi ebimi na label moko oyo sentir ke ebeti koleka ya biso. Tele Kunyanga. Nzembo nini? Nzembo tele Kunyanga otaki yango te. Tozi ya bolo ya nini tobima kala mingi te. Na informé te. Effective. Na informé te. Na informé te. Et na yebi koza yo za ba TV c'est dire oza mieux informé. Soit disant mutu atambolaka na Jésus mana bénédiction te. Soit disant. Soit disant mutu atambolaka na Jésus mana bénédiction te. À quoi ça sert? Ça veut dire quoi? Ça veut dire moi ngani atambola. Apôtre nyonso batambola na Jésus bakoma bango nyonso bakoma Bible te. Te nabi ngani atambola na le padre aza artiste munene. Yo mo benjelo ba na ngama ka musu to sala yo ebika. Ça dit ozomona derrière que Christian aza na le padre. Sikoyo so tobi to tsana ba caractéristique lokola ke mutu atambola na Jésus. Ata ba Jean Baptiste ba akosambela mutu abiki. Soit disant que bino il y a des artistes oyo ba se croyaka que baza au sommet de la montagne, oh bah comme même pas na pied de la montagne. Ah mais so ba otanga numéro 1 batanga Fally Ipupa. C'est nazo expliquer yo. Comme on a que ba comme au pied de la montagne te, bato bazo accompagner bango. Soit disant que boza na pic Everest ou pic Marguerite. Ça veut dire bato ba olanda bino na sima. Ba koza na ba Ruwenzori ba pic wana suka. Ça veut dire bato ba pembeni no ba ba bénéficier na bénédiction wana te, à quoi ça sert? Tant batanga ba numéro 1 ba innocent, innocent pour tenir Fally. Parce que Ferre Gola tant tant innocent, innocent. Yo moi za wapi? Te nga na tanga numéro 1 eza innocent Balume ta. Na biso que les confinés les plus actifs. Oyo asali bato tout plaisir eza Ferre Gola, homme Après acoustique. après yango. Banda na Ferre Gola ti na vie na biso bailo, homme acoustique bato tout babeti. C'est que surtout Bachile ete molopwe grand poète et puis na pesi ye pena mbote ebele parce que na projet toza nango. Faut tout na ngande ba makambo eza important. Nous na na polémique kaka. C'est-à-dire ba vie na biso ba vie na vie na nga Gilles ete molopwe. Tala respect. Yoka si mama album wana maison mère, bato nyonso ba content. Te mais c'est-à-dire mibale misato ça va. Lobi parle Zouria tozalaki na pa na Macintosh. Mama Macintosh siko wera siko mokolo orchestre wera alingi te. Mais faut otuna se bondo papi kakola aza bien formé. Mokolo orchestre ezala papi kakola te, ezala wera. Te mais ye paza déjà de cœur na biso. Toza na même moral ouais. Alingi na ye te. Ayebisaki yo bongo. Alingi na ye te po Omoni bino nde bokabulaka bato eh? Bolinga unité te na musique congolaise. Unité oyo tolukaka bozala nango bolinga yango. Te yo neti yo olinga olinga polémique trop. Biso tolingaka. Est-ce que bino nde tosala biso bafingo na bacommentaire fois ba garçon. Unité oyo tolingaka bozala nango bozala nango ndesi bosepela makasi kotia population ke Innocent Balumi ya makaka Fally Ipupa. Unité yo olingi ezala. Nalobi eh yo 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 so moto asombi tchaku na ye atie na kati ya cage mabeni eza wana abokolaka chaque jour abokelaka biloko kolia. Bon, est-ce que bake tigre nde moto azala le roi de la forêt? Parce que lui afanda na savane. Sikoyo Innocent Baluma ya tigre. Koma na tigre. Baleka likolo. C'est-à-dire tigre soki azwi ya kopanza mpe na ndenge mwa moke. Molimo ya Nzambe ekotelaka na kei na polémique te. Molimo ya Nzambe, pardon. Donc babiloko lelo Innocent Baluma asali eza ba preuve moko na mwana ya c'est-à-dire âge mona ba oseti. Eh ana âge mona ba osé gola. Marco 6 bani. Babongo te. Eh âge mona ba osé gola. Te ebimi wana po nini? Oh, mais il faut féliciter ye. Te wana ebimi kaka mpona ntangi Marco. Ah. Ah, moto akolongola makambo esila na miziki na biso. Il faut ezalaka Fabregas. Mope. Fuya. Faut azalaka beau frère na yo. Te mope. Faut azalaka beau frère na yo. Mais tia osala mope wana ngam na tia yango to ye mo moto atongo. Napesi ye mpe mbote na mère Terry Aline, mère ya ba Jésus et Brian bientôt. Bientôt. Aza so na plan mosusu. Ah? Félicitations mère. Nalobi bongo te. Ah, oui bientôt deux. Te nabi bongo te. Ah OK. Oh, nabi bientôt ozala na Kini. Ah OK. OK. Ah. Tomi na biso na suka ya émission na biso. Nangi oyebisa bafanatike na bino botala bino wana ke bobeta le 16 na Kisasa. Sikoyo nde toza boye tosali mpena émission molai yo elingaka polémique. Te. C'est-à-dire nga na profite naloba boye. Non, ba yebisa bango ke Nga linga polémique te bobeta. boyebi. Te okoma obanga nde nga nalobi boye yebisa bango bobeta le 16 oyo. Si Eza tobeta le dimanche. 16 na tombola Eza dimanche. multiplay eza babanque babanque ozomona ba c'est-à-dire toza na noblesse moko biloko ya bien faut faire. Hein? Ma biloko ya mikolo biloko ya bien faut faire. Et puis bobeta mpe na village Temba. Te village Temba eza barbecue. Ya barbecue. C'est-à-dire barbecue ya bagaulois et palzuri ya ozala mpe wana mpona Bobeta te. Non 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 babalance banzembo Rebotulo nde asala sortie officielle na ye. Le 23 ya nzembo mbote clip wana na biso clip wana. Tant clip ememi nga ti ememi biso ti na 7000. Clip wana na biso osepela. Label moko te batiaka ba 7000 mpona clip. C'est-à-dire clip wana na yebi te. Suka na clip. Merci Ferre Gola. Nalingi na nga nakende na polémique. Bozomona. Label moko te batiaka ba moyen. Bozomona. Donc mais biso ti na ba 7000 clip wana na biso donc pas moyen. Ya Rebotulo et puis le 23 tokuti na barbecue Harmonie et bozela black box ba boulot Ferre Gola sali otobenga lelo Harmonie ba boulot Ferre Gola sali ya tellement likolo et puis single 0 zoya et ko s'annoncer lelo mois bien. Napesi mbote na Christine Kundwa, napesi mbote na Junior Kivonza les Parisiens Gilois, napesi mbote na ba fille toi Paris bakendaka pa ma beauté, l'expression de la beauté, napesi mbote pe na bandeko na ngai oyo baza na ngai Gianni Alage, napesi mbote na Yannick Kaenga Monira Rivot, napesi mbote pe na Mike Lokamba. Merci à vous, merci à tout le monde balanda ingana frère na biso Tracy. Bato tout bali ba région de la Belle na biso ba kobenga manager Tracy Eleza. Surtout yango eza très important. Na plus 243 82 153 54 24. Mais so na na masque une émission na conscience oza na masque te, wana place te. Dress code eza kaka aza na masque. Donc, Merci boye kaka. beaucoup, merci na baye balingaka biso, merci na code mondial ya Willy Musheni. Costa Couleur, merci beaucoup pour la vidéo. Merci mpe na vie nanga Paul Muntu. Code mondial Costa Couleur. Ferre Gola ça confirma déjà ya Willy Musheni. Botalaka na acoustique bobeta wana. Moto mwinda asala bakwanga, mondele nde moto asala bakwanga. Soki abokeka na acoustique, to bozwi baalbum ya Ferre Gola, qu'est-ce que j'avais dit hein? Boyoka pena. Boyoka, boyoka pena, boyoka pena ke Ferre Gola abi pena code eza moko ya Willy Musheni, code ya mboka. Wana ba vieux basala nga énormément bien. Bango baka na ba ange moko basala nga très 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 bien. Bientôt là, ndeso mambo efungwami, tosala mwa jeu moko na bino ezala ya bien. Ezala ya bien. Bosala Ezala jeu? ya bien. Jeu. Nasepeli na conception ya Le Padre ya pompage. Bato bakopiaki yango concept, et puis na home acoustique nde bakopiaki ba concept, okende concept ya concept. Et puis je crois kala mingi te conception mosusu aosala ekoya bosepela. Mais bosabonner na Ferre Gola sous-titré Le Padre na Instagram ya certifié, et puis na Facebook na Ferre Gola eza na très bien na suka eza certifié. Bosabonner ebele. Précis. Tosisi na biso émission esilai te. Tosisi. Merci à vous, à la prochaine, bye. Merci beaucoup Mike Lokamba na Benji Benzemba. Omoni sikoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.